Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi, soki osakani na nga kaka, nabengi ka Zumel 1000 mpo radio wana. Non, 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 non. En tout cas, félicitations. Yo koloba nini mpo na radio Zumel? Radio Zumel 1000, mpo radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France, mboka na Belgique, na Allemagne. Moto volcan, oyoki yango ya bien, keba. Ndeko, keba na baje ya maseki ya koya kokosa peuple, noki te na nzela ya radio Zumel 1000 okoya kobima na mpwasa. De sa Est-ce part. Est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez Non. jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions Tant pis de la pour ceux CENCO, qui vous le l'avez disent. rencontré. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui Il y a le des témoins, il y a disent. des témoins qui le disent. Tu mens, tu mens, tu mens. Il ment, il ment. Pas plus tard que Mikolo Elekio, même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, M. Abbas. Boyoka, mpe oyebi makambo mingi balobaka mpo na Kabila, babambelaka ye makambo mpe mingi. Papa Bokamba alali te, Papa Roger alali te, Mama Rosalie alali te, bazali kokengela o peuple ya kosamba te na lokuta ya bayini ya Kongo, mpona peuple alanda te badiscours ya lokuta ya baopposant. Mamakalanga esila. Radio Zumel ezali kosala mosala ya makasi. Zumel ebimisa lokuta ya Ngbanda pwasa. Endimi yo. Zumel 1000, Mama Rosalie, umela, umela. Toza na besenga nde ya mwasi, Odette Mbongo. Mama Rosalie nde makambo. Mama Rosalie, balobi yo makambo. Donc, ntango Rotterdam econfirme yo, c'est que ozali mpenza moto na kati ya bato. Donc, bandeko nyonso otyaka biloko ya nzoto. Soki Zumel alobi likambo, fo bondimaka, mpo Zumel akundolaka makambo oyo ebombama mpenza na se ya mai, ye abimisi yango. Oyoki? Mama Rosalie nde makambo. Umela. Allô? Lita bitu salon boni? Ah, Lidi, me yo ye retard, heure nga na okita susu te, nga na okende te, mpo heure azumel ekoki, batiaka émission na bango mingi mingi ba 22, nga na otala azumel 1000. Radio na ngai ya vérité, nayebisaki yo jour wana ke landaka radio Zumel 1000, tika kolanda baradio mosusu, landaka radio Zumel 1000, radio ya vérité. Radio ezalaka ke radio oyo emesana komene bankete na bango. Radio ya Zumel 1000, soki oyebisi bango, oexpose bango problème na yo, yoka na explike. Omoni Zumel 1000, oexpose problème na yo, bayoki yo, mais batikalaka, basalaka, bamena bankete na bango. Soki bayebi vérité, baye kodénonce yo. Oui. Nga nazotala yango. En tout cas, moyen nakende lisusu na yo kotiko aire eza te. Lidi, limbisanga. En tout cas, kende kaka, pardon, nakokende te mpo nakorater miso ya Zumel 1000 te. Se ebandi Zumel 1000, radio ya vérité. Zumel 1000, radio ya tokundola. Zumel 1000 akundolaka na source, ata vérité ebombamaki na sa mai, Zumel 1000 akendaka kokundola vérité wana, abimisi yango na mokili. Zumel 1000, radio ya bosolo. Zumel 1000 eza Zumel 1000, boyoki bien? Zumel 1000 azumele bino na 1000. Yo okanisi olieli bango na 9, mais ye azolielo na 1000. Zumel 1000, radio ya vérité. En tout cas, moyen nakende eza te, mama, limbisanga. Donc RC ekoki, fo natala Zumel 1000. Zumel 1000, radio ya vérité. Zumel 1000, Rotterdam endima Zumel 1000, Hollande mobimba endima Zumel 1000. Zumel 1000, Hollande endima yango. Zumel 1000, radio au monde entier endima Zumel 1000. Esika bozali, Nzambe apambola bino. Zumel 1000. Bandeko babolingo, mbote na bino bayebomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko babolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini, bandeko babolingo? Lelo ezali mokolo ya somo mpe kafukafu, mokolo oyo tozali kolobela na oyo etali bongo révélation monene oyo euti komonisama na ndenge ete ntango Moïse Katumbi azalaki na Afrique du Sud, bandeko, nzoka nde azwaki koko to mama na lumbelumbe ya somo. Me ntango ndeko Eliezer atielaki biso baimage, toyebi te pourquoi ndeko Eliezer akundaka baimage wana. Baimage oyo ezali kotalisa ndenge nini Moïse Katumbi abiki na liwa oyo bazali kobimisa ye na lombangu nyonso. Bandeko, bokomona mpe mokili ekamwaki komona ete nzoka nde makambo ya somo elekaki kuna na Afrique du Sud. Même discours oyo ayaki mpo ete alobela bato oyo bazalaki na kati na salle esilaki te, bandeko, bakimisi ye mbango mpe garde du corps atomboli ye lokola saki o to mbadi ya fufu, bamemi ye mpe bakimisi ye, babimisi ye mbangu mbangu. Bandeko, likambo ya kokamwa. Eloko nazali koloba kaka na ndeko Eliezer, ndeko Eliezer, yo olobaka ete yo ozali moto oyo olingaka kolakisa verite nyonso tu, olingaka kobomba bamakambo te, ata likambo soki ezali ndenge nini, yo olingaka kolakisa verite mpo ete peuple ayeba verite. Ndeko Eliezer, yo ozalaki na kati ya salle mpe ozalaki na ba camera na yo. Mais ndenge nini ba image oyo ya lumbe lumbe, mwete mwete ya oyo ekomelaki Moïse Katumbi, ndeko Eliezer toyoki ata okosoli na yango te, osali makelele na yango te, mais oyeli biso kaka image kolakisa ndenge nini osalaki interview na Moïse Katumbi, alors que na kati ya interview wana pe ba faussetes ezalaki ebele, surtout na makambo etali bongo passeport na ye. Lelo tokolobela pe totalisa bandeko ndenge nini presse congolaise ebombaki ba informations mpo ete bamemaki pe mwa liboka ba journalistes, mais babombi information, nzoka nde Moïse Katumbi abimaki na système ya sauve qui peut. Bandeko, soki botali ndenge garde du corps ayaki kotombola ye lokola mbadi ya fufu na liboso ya nini esika abandaki kopesa discours, bamemi ye kota nsima mpe babandi kobenda benda ye mbangu mbangu mpo babimisa ye na libanda. Bandeko, na mawa mpe pasi na situation wana ndenge ekomaki, bato mingi balobi bakumisi Nzambe parce que heureusement Moïse Katumbi azali mpenza moto oyo apezaka te to azali na nzoto ya minene te, mpo ete soki azalaki moto oyo apezaka mpe nzoto ya minene, elingaki kolukela garde du corps problème, mpo ete l'etat ba porte ye mpo ete babimisa ye, alingaki apeze makasi. Heureusement kazali pepele, garde du corps ayaki kaka asimbi ye kota luketu na liboso, asimbi ye kota luketu na nsima, mpe atomboli ye, amemi ye likolo likolo mbangu mbangu, mpe ale baye kobimisa ye, mpe ye moko apakati mbangu. Bokolanda wana nyoso tu, mpe tolobaki ete ata bozali kolinga kobomba makambo na se ya mesa, mais boyebaka ete verite ekoyebana kaka. Mais ndeko Eliezer, il faut ayebisa na ba peuple congolais ba image oyo ya lumbe lumbe mpe mwete mwete oyo ekomelaki Moïse Katumbi, mpo na nini alobelaki yango te? Abombaki yango mpo na nini? Mpo ete ye alobaka aza mwana kolo lopangu, ye alingaka verite. Alors eloko nini ekomelaki ndeko Eliezer? Bapesaki ye mwa liboke ya mbongo, bapakolaki ye mafuta ngulu na mbebo, yango wana azwaki ba image wana abombaki. Lelo tokomona ba image wana mpe bokomona ndenge nini Moïse Katumbi aye ko rapidite mbangu na garde du corps esika bande kopesa discours, bakangi ye na luketu, asimbi ye kote ya liboso mpe kote ya nsima, atomboli ye na système ya mbadi ya fufu mpe apusi ye mwa mosika, nsima babimisi ye na lombangu nyonso. Bokomona yango. Kasi yambo te bokoka komona ndenge nini Moïse Katumbi apakataki na ndenge ya mwana na mwana bendana bwaka soni na pembeni, Moïse Katumbi ale coin, bokomona yango nyonso na bilili. Kasi yambo te tokoka kolakisa bino yango, nakosenga na na papa Botamba kuna na regie, betela biso nano mwa loyembo, ebongo na nsima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo, s'il vous plaît. Zumel 1000. Obebisi alliance na biso mwana oyo Selina nga zozo oyebaka seli ya zozo omikebisa nyonso yokosala na ngai ebongi malamu die na bolingo ya bomwana zuwa mpe kanda te na mitema yo nde bolingo etablissement tala na miso oyo koloba nayebaka ntina te mama alobaki bolingo yanga na zeli zozo basala na bijou aziza bango nde batemo ya libala na biso matumoli oyo eloko nga nalingaka te sango etamboli bato bayebi yolingi kolimwaka monyoko. Abebisi alliance na biso mwana oyo Selina nga zozo. Oyebaka Seli ya zozo. Omikebisa nyonso yokosala na ngai ebongi malamu die na bolingo ya bomwana. Zuwa mpe kanda te na mitema. Yo nde bolingo. Etablissement tala na miso oyo koloba. Nayeba ata tina te. Mama alobaki bolingo yanga na Seli zozo. Basala na Bijou Aziza. Bango nde batemwe ya libala na biso. Matumoli oyo eloko nga nalingaka te. Sango etamboli bato bayebi olingi kolimwanga. Monyokoli oyo o lisumu ya Satana. Tala na nsima Seli ya zozo. Seli ya zozo ngai na yo kotomeseni monyokoli ngai na boyi. Bolingo ya bomwana sentiment na motema na mode ya liboma. Pembeni tobalana okei motako mpo na nini yo mama. Tango ya kozonga telegrame eyeba ndeko zozo akozonga te. Seli ya zozo ngai na yo kotomeseni monyokoli ngai na boyi. Bolingo ya bomwana sentiment na motema na mode ya liboma. Pembeni tobalana okei motako mpo na nini yo mama. Tango ya kozonga telegrame eyeba ndeko zozo akozonga te. Oseli ya zozo, oseli ya zozo, oseli ya zozo, oseli ya zozo. Eloko naboya ngai mwana mama, balingisa ngai na makasi, oyo napona baboya mama, oyo naboya baponela ngai. Ngai kona mosala na ye o mama, ye lokola ngai, soki tobimi na bare mama, lokola bana mapasa, botika biso tovanda serieux, baninga boyoka. Eloko naboya ngai mwana mama, balingisa ngai na makasi, oyo napona baboya mama, oyo naboya baponela ngai. Ngai kona misala na ye o mama, ye lokola ngai, soki tobimi na bare mama, lokola bana mapasa, botika biso tovanda serieux, baninga boyoka. Yanga na ye bokeba na matongi mama, tomeseni mingi nga na zozo, sentiment ya bolingo nga na ye boyebi te, vie privée na nga bokozaka te. Eloko naboya ngai mwana mama, balingisa ngai na makasi, oyo napona baboya mama, oyo naboya baponela ngai. Ngai kona misala na ye o mama, ye lokola ngai, soki tobimi na bare mama, lokola bana mapasa, botika biso tovanda serieux, baninga boyoka. Yanga na ye bokeba na matongi mama, tomeseni mingi nga na zozo, vie privée na nga bokotaka te. Baninga boyoka. Merci papa Botamba mpona loyembo kitoko osili kobetela biso. Bandeko ba bolingo, tozali kokoba na kati na masolo na biso, masolo oyo esangisi biso mpo ete tokoka kolobela na oyo etali bongo makambo ndenge nini ezali koleka na mboka na biso mpe nini ezali kosalama na libanda ya mboka. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge nautaki koyebisa na bino na makambo oyo elekaki na Afrique du Sud, esika Moïse Katumbi akendeki kokutana na bato mosusu mpo ete bakoka koluka ndenge nini ya kosala plateforme na bango. Nzoka esika Moïse Katumbi akendeki, moto epelaki mpe makambo eyindaki, mais bazwi babombaki yango, balingaki te ke ebima na libanda. Kasi babosanaki ke na oyo nyonso tu bango bazalaki kosala ekokaki mpe kobombana te, mpo ete ezalaki likambo moko oyo lumbelumbe wana ndenge esalamaki, moto nyonso oyo azalaki na telefone portable na ye azwaki mpe occasion ya kofilme. Bandeko ba bolingo, nabanzi bomoni bino moko ndenge nini ntango ndeko Eliezer aye kotalisa na bino lolenge ndenge nini Moïse Katumbi, bato bazali koloba kaka mpo na likambo etali passeport. Bomonaki ndenge nini tolobelaki bino na ba jeux oyo esalamaki na ba manœuvre ya ba mayuya na interview na bango basalaki oyo ya ndenge ete mpo na kolinga kocamoufle. Mais ndeko Eliezer, eloko ekamwisi biso na masolo oyo ya lumbelumbe mwete mwete ndenge basalaki Moïse Katumbi na ndenge mpe bakimisaki ye na salle na ndenge garde du corps ayaki koporte ye, asimbi ye na luketu kote ya liboso mpe na nsima atomboli ye mpe bamemi ye likolo likolo mpe bakei kokitisa ye na ndenge ya mosika mpe ye moko abandi kokima ntina ndenge babimaki wana. Ndeko Eliezer alobeli biso yango te. Me bandeko, na kati kaka na bainformation, ntango ekipe ya Radio Zumel 1000 tolukiluki de gauche à droite, toyei kokweya na moto moko oyo apesi biso information na makambo ndenge elekaki. Nzokande ntango basalaki bamakambo na bango wana, bayebaki te bacombattant ya Afrique du Sud basalelaki bango mpe reunion, babandaki kotala kaka bamakambo na bango ndenge baza kosala. Bango nyonso tuna ba Francis Kalombo basanganaki, bakei kuna, bakanisaki ete bakei kosala masolo mpo ete baza koluka victoire. Mais ndenge kaka tolobelaki bino bandeko, Nzambe akangi bizibeli mpo na Moïse Katumbi. Partout esika aza koleka, makambo eza kosimba te. Partout esika Moïse Katumbi aza koleka, makambo eza kosimba te. Bandeko, tokolinga nanu tozongisa bino na mwa nsima mpo ete to faire revenir bino, to faire revivre bino esika nini Nzambe azali kotalisa na mokili ete akangeli ye bizibeli, me bato baza kocomprendre te. Bandeko ba bolingo, boyebi ntango Moïse Katumbi bakendeki na Belgique, ye na Francis Kalombo, mpo na kosala messe ya Etienne Tshisekedi. Boyebi bino moko makambo ndenge nini elekaki kuna, ndenge nini meme na kati eglise lumbe lumbe ekotaki, malgre atalaku na ye Francis Kalombo ayaki asala neti alongola awanga na likambo yango, me ba image ekangaki bango lokola ndobo mpe moyen bawangana ezalaki te mpo ete bazwaki grand lumbelumbe. Alors nakosenga na na papa Botamba, papa Botamba, zongisela biso nanu ba image oyo ndenge Francis Kalombo mpe Moïse Katumbi bazwaki lumbe lumbe na eglise na Belgique na mokolo ya matanga ya Etienne Tshisekedi. Ebongo nsima na yango tokoya na bino malembe malembe, totalisa bino mpe lumbe lumbe ya Afrique du Sud ndenge nini epaka ekotaki mobulu. Esanga ekotaki mobulu, ndenge nini Moïse Katumbi apakataki ba ndeko, bomikosa te, ata aza nzoto mike mais soko azo ko kobwaka ba pas na moment ya danger ba ndeko akendeke penza. Soki Moïse Katumbi aza kobwaka ba pas danger ekomi ba ndeko. Nandimaki te ke Moïse Katumbi abwakaka ba pas boye, meme ndeko babengi Autriche akosa. Il fallait bomona ndenge nini Moïse Katumbi aza kobwaka ba pas po ayebi ke danger ezalaki na kati na salle pe soki bazwaki ye bandeko toyebi te ndenge nini elingaki esalama. Bandeko, Moïse Katumbi aza kobwaka ba pas, ba pas penza ko bokomona yango. Kasi na ntango oyo nakosenga nanu na papa Butamba yambo te napesa mama Rosalie maloba. Tiela biso nanu ba image to revivre situation oyo elekaki na Belgique ndenge nini azwaki lisusu lumbe lumbe pe sima toya kolakisa bino ya Afrique du Sud ndenge elekaki oyo ndeko Eliezer abombi alingi koloba te po nini ndeko Eliezer basi bapakolaki ye mafuta ya ngulu na mbebo ndeko Eliezer niee babeti ye anesthesie oyo ya zaga zaga. Ndeko Eliezer moyen aloba ezali te mais ndeko Eliezer ayebaki te ke verite suka na yango ekobima kaka. Papa Botamba tiela biso ba image totala ndenge nini ba lumbe lumbe na ye ebandelaki à partir ya Belgique pe sima tokoya kolakisa bino ya Afrique du Sud oyo ezalaki somo. Moïse Katumbi aza kobwaka ba pas koleka kutu ndeke oyo babengi Autriche. Ba image s'il vous plaît papa Botamba. Zumel 1000. Zumel 1000 Rotterdam endimi yo. Zumel 1000 Mama Rosalie umela umela toza na besenga nde ya mwasi Odette Mbongo. Mama Rosalie nde makambo. Mama Rosalie balobi yo makambo. Donc ntango Rotterdam econfirme yo c'est que ozali mpenza moto na kati ya bato. Donc bandeko nyonso otyaka biloko ya nzoto. Soki Zumel alobi likambo fo bondimaka, mpo Zumel akundolaka makambo oyo ebombama mpenza na se ya mai, ye abimisi yango. Oyoki? Zumel umela. Akoma milliardaire sikoyo bato bazokosa biso ke bakomi binemi. Moto asalaka akoma riche ye wana Kanambe. Moto asalaka babuka Gécamine avant ye aya, tozalaki na Gécamine, ezalaki ya biso. Lelo ye akomi milliardaire, biso toasu na Gécamine te. Gécamine eke na Glencore, biso toza bazoba. Tomoni présence ya Moïse Katumbi awa, mpo na bino présence na ye elingi koloba nini? Ah, nga kuna namoni ye te, natie aza liboso, natie kai epa na ye te, natali bon place na nayebi te, mpo nga mpe bato yango mpe naza sur na bango te, ba Moïse Katumbi banani banani wana. Bon, azalaki gouverneur mais azali na kati ya gouvernement wana oyo eza konyokola bato. Azali architecte ya bandeko na biso oyo bakufi na Congo. Ye nde architecte oyo ba piller bomengo ya Congo. Voilà, abuki Gécamines, abuki economie ya mboka, a piller mboka, mais ba Congolais bazo permettre individu wana aza juif congolais et soki juif zambien aye kovanda awa liboso ya ba Congolais. Moïse Katumba azala azala te, to azala azala te, toye ko, ko déclarer Congo ete Yesu azwa contrôle. Bon, ye pe ndenge aza, nayebi ke madame na ye aza, hein, ba côté wana. Ozomona, on ne sait jamais, parce que na ntango ozali marié avec une Rwandaise, bon, ça sera toujours pareil, hein, parce que toyebi ke na ndako mwasi moto akonzaka heure moko. Ozomona, yango wana mpo na ngai namoni ba Moïse Katumbi bandeko wana bango te. Moïse asala ba récupération na ye, mais ayeba ke biso ba Congolais tokozala lisu likolo ya lisu na ye. Bao bazolia ba 100 euros na ye, bazolia makila ya bandeko na bango ba Congolais. Azali architecte ya bandeko na biso oyo bakufi na Congo. Ye nde architecte oyo ba piller bomengo ya Congo. Voilà, abuki Gécamines, abuki economie ya mboka, a piller mboka, mais ba Congolais bazo permettre individu wana aza juif congolais et soki juif zambien aye kovanda awa liboso ya ba Congolais. Naza ko cracher sur ba 12 millions de morts na biso, aza ko cracher sur 5 millions de femmes violées na mboka na biso, aza ko cracher sur bomengo ya Congo bazoyeba jour et nuit et puis bazopesa ye bonheur avandi liboso. Eza soni mpona biso ba Congolais et puis tozotanga biso. Combat ezalaka na église, ezalaka na cimetière, ezalaka partout. Combat ezalaka na ligne te. Et puis bato bazokende kaka bandeko na biso ba Congolais, yango nde ezosala mpasi mingi. Ces jeunes garçons na uto soirée mais tabu. Aza mwana moko akoli awa, aza na vie moko ya bien. Mais ça m'étonne pour un 1000 euros, 2000 euros à mobiliser bato na Excel ba jeunes na biso po ba kokengela un criminel. C'est mais c'est un criminel atiki Kabila oui, mais ayebisa biso qu'est-ce qu'ils ont fait avec Kabila pour ba boma ba congolais. Baliwa ba mukungubile. Ba milliards akomi na yango lelo. Ilaka masila où? Likolo ya makila ba congolais te. Alors voilà toye tovandi awa toza koyebisa peuple congolais ke ba congolais nyonso oyo baye mpona mawa bandeko na bango na Congo mais toye mpona ko supporter Moïse Katumbi te aye avandi na ndenge na ye mais toye mpona Moïse Katumbi te ça eza barre et point. Nous sommes venus mpona 12 millions de morts na biso, nous sommes venus mpona bandeko na biso bakufaki le 31 na mboka na biso point barre. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bandeko ba bolingo, nabanzi bouti komona bino moko ndenge nini Moïse Katumbi azali kaka na malchance mpo ete ndenge tango toyebisaka bino ete Nzambe akangeli ye bizibeli partout, bozali komona yango neti liseki, azali na nzela te mpe ndenge ezali wana akotikalaka jamais kokoma president ya Congo. Bomoni ndenge nini makambo yango ya lumbe lumbe ebandelaki ye depuis na Belgique, malgre Francis Kalombo ayaki mpo asala ba intervention oyo azanga soni mpo na koyebisa bato ete Peuple congolais ayambaki Moïse Katumbi mokolo ya messe wana malamu alors que bino moko boye komona ndenge nini ba ridiculisaki Moïse Katumbi pe babengaki ye assassin. Alors na tango oyo nabanzi bomoni bino moko ndenge nini ba problème ezalaki mpo na Moïse Katumbi pe ndenge nini peuple congolais alakisaki ye penza ke non tolingi yo te malgre ba mbongo oyo oyibaki na Congo oza koya koloba ete mbongo na yo mais yebaka ete biso ba peuple tolingi yo te zonga na yo esika owuta bino moko bomonaki ndenge nini bato mosusu bazali koloba alors mpo na yango nakosenga na bino sikoyo ekomi na moma oyo tokokota na moma ya sombele suka bisanga bomona ndenge nini ba memaki Moïse Katumbi pore pore likolo likolo pe babimisaki ye na kati ya salle kuna na Afrique du Sud ezalaki moto pe opesi mbwa mbwa aboyi bandeko esalaki mawa pe pasi na motema komona ete Nzambe penza alobi azali kolobela ye indirectement ke Yebaka ete nakopesa yo bokonzi na Congo te mais Moïse Katumbi aza ko comprendre te kaka ndenge tolobaki ba mbongo oyo aza ko corrompre batu ekobanda kobima kobima mindele pe baza kolia tii akotikala po bandeko message oyo un jour ekosala tour du monde na makambo oyo toza koloba pe bato bakobanda koloba yango ete equipe ya Radio Zumel 1000 elobaka. Mama Rosalie napesi yo maloba. Merci papa Roger mpo na kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo na banzi lelo ezali mpenza mokolo oyo ebongi malamu toloba mpo ete tofungola miso ya ba Congolais mpe kotalisa bango esika oyo bato bazali kolinga kopakola biso makala na elongi mpo ete balinga ko bleuir peuple congolais na makambo ezali koleka mpo na balakisaka bato nyonso tout ke makambo ezali bien nyonso te ezali malamu mpo na Moïse Katumbi alors ke na sese kuna moto eza kopela mais bato bamibengi ba journaliste oyo balobaka ete bango balingi ba peuple bazali kobomba verite epai ya ba peuple wana tozali koyeba te Bolingo yango ya Congo yango bolobaka bozali na yango ezali wapi? Tango oyo nde sikoyo tozali komona ba journaliste nini oyo bazali ba vrai corrompu epai ya Moïse Katumbi na makambo nde ya boye. Bandeko, information oyo basalaki nyonso mpo na baluka ndenge nini ya kokamufle yango, ba image oyo bazwaki. Tozwi ba information ke Eliezer to ndeko Eliezer afilmaki ba image yango nyonso. Mais Moïse Katumbi ayebisaki ye ke interdiction ba image wana kolekisa yango te. Sikoyo ntango Moïse Katumbi alobaki bongo, apesaki ndeko Eliezer combien? Mpo bandeko, mpo journaliste alongola ba image na reportage to emission awuti kosala ntango basengaka ete emission wana osalaki tosepeli te ba image wana eleka te journaliste asengaka droit mpo na koluka kocamoufle ba image ndeko eliezer azwaki combien ayebisa mpe verite na bapeuple congolais Alors, kaka ndenge balingaki kosala bato je bayeli bato ba émission ya kotuna ba question moko kaka oh non passeport oye na passeport nini ndenge toutaki kolakisa bino na émission oyo toutaki kosala ndenge nini lokuta na bango emonani na miso na makambo etali passeport oyo babandaki kolakisa bato alors que Moïse Katumbi ayaki na passeport ya ba italien oyo akitaki nango kuna na Johannesburg Lelo oyo bandeko ba bolingo, makambo euti kopela lisusu moto kaka ndenge ntango Moïse Katumbi azalaki na Afrique du Sud, nzoka eyindelaki ye bandeko balingaki balinche ye, abiki soki ezalaki securite oyo ya Afrique du Sud te, mbe lelo tozali koyeba te soki Moïse Katumbi alingaki azala na hopitale soki mpe ndenge nini toyebi te. Bandeko, kaka na bakisakata ya Moïse Katumbi, ntango bapesi ye parole, ye wana amati liboso ya tribune, abandi koloba na lolendo nyonso aza koloba, abandi kotanga ba richesse ya Congo, cobalt, cuivre, boye boye. Eh, asilisaki kutu bato bayoka kaka na salle kuna na porte babandi kobeta gugugugugu bandeko ye kuna aza kotanga kaka bandeko garde du corps abwaki misu boye atala boye kuna na nsima eyindi garde du corps akei kotuna moto ayaki pembeni alobi eh, me makambo nini lisusu ezoleka kuna moto wana alobi ke a ah, ndeko soki yo otiki mokubwa na yo kaka boye yebaka ete awa esi eyindi bana oyo ya Afrique du Sud ba combattant ya Afrique du Sud baye bango nde mutu baza kobeta ma ntango kaka bayoki bongo balobi Francis Kalombo esika azalaki esika avandaki na kiti mpo balobi ye avandaki na kiti boye aza kotala Moïse Katumbi na tribune ndenge aza kobeta ntango kaka bayoki ndundundundundu bandeko Mbala moko, na ba journalistes oyo bavandaki na se baza kokanga ye ba photo batelemi kobanga mbala moko Francis Kalombo akimi mbala moko ake na nsima ya tribune na nsima ya podium esika nani azalaki atelemi kuna garde du corps ya Moïse Katumbi alobi eh, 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 soki natiki tata oyo boye na mosala oyo bapesaki nga mpo nakengela ye nakoya kozala kidiba bato wana ntango bakokota awa bakoya kolenche to kosala ye zalazala bandeko modele ndenge garde du corps atombolaki moïse katumbi bandeko moïse katumbi kuna aza kotanga kaka aza koyeba te kuna esengini bandeko garde du corps ayebisi ye tika nanu makambo wana ya kotanga akangi ye na liboso akangi ye na nsima bandeko atomboli balobi mpe garde du corps yango alobi akumisaki nzambe mpo ete ntango atomboli moïse katumbi asantaki mpenza pepele ya ndenge wana ye kuta abandaki kobanga mpo bato mosusu balobaka ete bato mosusu okomona ye na nzoto mike me tombola okomona mpenza ke moto azopeze Mais garde du corps na ntango asimbi ye na luketu na liboso asimbi ye na luketu na nsima ntango atomboli asentir mpenza pepele garde du corps na sa motema alobi a nzambe akumisama mpo soki azalaki kilo awa elingaki eza somo azwi atomboli ye kaka lokola mbadi ya fufu ko eza na mesure ya fufu na katikati atomboli ye ti abwaki ye kote kuna nini oyo ale bazwi siko groupe ya bagarde mosusu baye ale babandi kobima na ye bandeko ndenge babimaki na ye ko mbangu mbangu bandeko bokondima te Moïse Katumbi bandeko nzoka nde abiki na mutakalisation. Kuna na Afrique du Sud bazwi babombi. Balingi kutu ata koloba yango te, mais Nzambe kaka na bolingo na alobi, oh, peuple congolais, ngai nakoki kotika bino boye te. Makambo oyo tata oyo eleki kuna na Afrique du Sud, mpo na nini babombeli bino? Kaka na miracle ya maloba oyo Papa Simon Kimbangu alobaki ke oyo akoya na complicité ya mabe mpo na masolo ya Congo akokutana pe prophetie ya maloba na ngai ekokanga ye. Ndenge lelo boza komona partout esika Moïse Katumbi aza koleka, masolo eza kosimba te bandeko, eza kosimba te bandeko. Biso tokoloba mingi te, ebongi malamu na kosenga na Papa Botamba kuna na regie, tiela biso ba image to commente, totala ndenge nini eyindelaki Moïse Katumbi na kati ya salle esika abandaki kopesa discours. Bandeko, discours esili te, bandeko baye kotombola ye, bandeko lokola mbadi ya fufu babwaki ye kuna, le babandi kobimisa ye mbangu mbangu, bandeko na somo na mawa. Bandeko Eliezer nyonso tu bake kobomba na bomba na bandeko, ezalaki somo. Sans plus tarder, nakosenga na Papa Botamba kuna na regie, tiela biso ba image ya Afrique du Sud, totala ndenge nini eyindelaki Moïse Katumbi. Bandeko, tata oyo aza kotambola na malchance, ndenge kaka tolobaki, bokonzi ya Congo epesameli yo te. Na kati ya ba revelation divine, kombo ya Moïse Katumbi eza te. Akosala nyonso, akoluka ba intervention, akobebisa bambongo. Nzambe akangi mpenza bizibeli, nzela ezali te. Papa Botamba, ba image, totala ndenge nini Moïse Katumbi abikaki na mutakalisation, s'il vous plaît. Zumel 1000. De la biodiversité du pays ainsi que celle des aires protégées, en particulier de forêts. La végétation, la flore, la faune doivent être protégées afin que nous ayons nos enfants. Balati ba problème parce que eza Moïse. Oyo eza uranium ya biso. Ateki bi ateki atenga ba uranium. Aye na ba polo oyo po okota droit d'entrée polo 200 rand okoti. Wana bobosani kikombata ndenge nini? Ntango tokenda na Pretoria elongi oyo tomona bango te, tomona bango bato tomona bango te. Mais lelo tala bato, tala bato oyaka vote moto atekaka ba uranium congolais, fongola miso. Montréal, mingimingi na balandi oyo ya nganga na Scorpion Rouge, na Scorpion Rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger, botiela biso makambo oyo mpenza, botalela biso makambo. Bandeko, nabanzi bouti komona bino moko ndenge nini eyindaki na kati ya salle esika oyo Moïse Katumbi azalaki. Bandeko basatandaki na yango te, bakombata bayeli bango na systeme ya lumbelumbe mwete mwete oyo mpenza bayaki na decision mpo ete bamutakalize Moïse Katumbi. Bandeko, kaka Moïse Katumbi ntango aza kotanga na ba lecture na ye wana, ndenge boyebi ndenge atangaka na systeme kaka ya kitambula malembe, bandeko, ye lecture oyo soki bapesi ye papier, lecture oyo ekoki kosala ata mosusu 1 minute, epa na ye ezwaka ntango mosusu 5 minutes à 10 minutes, mpo na systeme ya etangeli ya kitambula malembe. Bandeko, ntango kaka aza kotanga, aza kotanga, aza kotanga, bandeko, nanu kuta sisi te, mbala moko bayoka kaka kuna na porte ndundundundundu popo. Bandeko, mbala moko garde du corps na ye aleki kaka na nsima, alobi: "Tika nanu ba makambo na yo ya balecture wana, yaka wa." Ese eyindi kuna. Bandeko, azwi kaka, kangi na pantalon na kota luketi na liboso, akangi na nsima, atomboli ye. Eloko ebikisaki garde du corps, mpo alobi ke na ndenge témoignage apesaki garde du corps, alobi eloko esalaki ye bien mpo vraiment asantaki ke Moïse Katumbi azalaki mpenza pepele, ko asantaki mpenza te ke on dirait amemi mutu. Alobi pepele ya ndenge wana, ntango atomboli ye, abendi ye ti na kote ya nini, ya letie na nini na groupe ya bato mosusu wana, mbala moko barapidité baza kobima. Bandeko, ezalaki somo. Bandeko, bomona kaka ndenge garde du corps, botala kaka ndenge garde du corps alekaki na nsima na ye mbangu, bandeko, mpo ete ayebisi, alobi: "Yo tika nanu makambo ya lecture, ese eyindi." Bandeko, atomboli Moïse Katumbi ndenge amemi ye. Bandeko, botala kaka garde du corps akomi agité. Botala kaka ndenge alekaki na nsima, alobi: "Tika nanu makambo ya kotanga babiloko wana, toza nango besoin te, ese eyindi." Bandeko, ezalaki somo. Bandeko Eliezer nyonso tu bakotikoti na se ya banini oyo, ezalaki somo, bakoti na se ya bakiti. Francis Kalombo abendani na mabolongo, swe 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 swe, akiti kote bagarde du corps bazalaki. Na ndenge bazwaki chance, babimisi bango, babiki na liwa, babiki na liwa. Ezalaki somo, bandeko, eh! Nyonso na salle bakomi agité. Bandeko, bamisusu diarrhée esali bango. Balobi Francis Kalombo esika avandaki, ntango kaka yoki kaka bandundundu na Francis Kalombo abendani na bamabolongo, swe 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 swe, Francis Kalombo ake kokima na nsima kuna esika Moïse Katumbi alaki, esika bagarde balaki. Balobi Francis Kalombo, tala ndenge aza kolenga. Bandeko, bakombata babandi kobeta, babuki porte, bakoti. Bandeko, ntango kaka bakombata bakoti, eh! Moïse Katumbi amoni on dirait déjà vie na ye suki. Mbala moko balobi na ye kaka: "Mokubwa, bwaka bapa, bwaka bapa, banda kokende." Bandeko, Moïse Katumbi modèle abandaki kobima na salle, ndenge aza kobwaka bapa, papa Botamba tia mpe baimage, bamona ndenge nini Moïse Katumbi abandaki kobwaka bapa. Bandeko, botala, botala ndenge Moïse Katumbi azalaki kobwaka bapa. Bandeko, kondima te. Bandeko, aza na makolo moko milai, mais soki aza kobwaka bapa, aza kokende na ndenge ya likambo eye ndongo, ndenge ntango mosusu aza na danger. Botala ndenge bapa aza kobwaka, bandeko. E Moïse Katumbi e, balobi Francis Kalombo place azalaki aza kobima, makolo eza kolenga. Bandeko, e soni ya ndenge wana. Bandeko, toza koyebisa bino, bandeko, Nzambe asalakisaki ete Moïse Katumbi akozwa bokonzi na Kongo te, mpo oyo nyonso boza kosala, Nzambe akobanda kokangela bino kaka baporte. Bisika nyonso bokobanda koleka, ekosimba te. E na soni na mawa e, botala kaka bino moko ndenge baza kobima. E mama, mama, mawa e, Moïse Katumbi. Papa Roger, loba ta yo moko. Papa Roger, loba. Humiliation oyo, en tout cas nayebi te vraiment. Moïse Katumbi, mutu toyebaki ye na ndenge ke bato bazalaki kopesa ye lokumu, tala lelo humiliation ya boye. Bandeko, na mawa, na posa kolela. Bandeko, mama ozali, nazoyeba te. Tala ndenge Moïse Katumbi aza kobima, bandeko, soni. Tala ndenge aza kobwakama makolo, tala ndenge aza kobima. Bandeko, Moïse Katumbi oyo kaka ndenge toyebaki ke o grand prêtre, o président, tala ndenge président yango aza kobima. Bandeko, eyindeli ye na Afrique du Sud. Bandeko, mpasi na motema. Soki natali Moïse Katumbi ndenge nazalaka, soki natali yo, komona na komona ndenge azalaka. Bandeko, tala ndenge Moïse Katumbi aza kobima, bandeko. Mama ozali susala mpasi na motema, eyindeli ye. Tala ndenge aza kobima, tala ndenge aza kobwaka mapa bandeko. Francis Kalombo aza kolanda bandeko. Francis Kalombo na mandefu na pembe bandeko, tala ndenge Francis Kalombo aza kolanda bandeko na mawa mpe mpasi bandeko. Nazokoka te mama Rosalie, mama Rosalie, nazokoka te. Zwa maloba, eza somo, ezalaki somo makambo oyo nyonso. Ndeko Eliezer abombeli bato, alingi koloba te. Ndeko Eliezer, mpo na nini olobaki yango te? Na soni na mawa, nazokoka te. Mama Rosalie, zwa maloba. Papa Roger, oza kolela mpo na nini? Moto ya boye ye moko nde moto alukaki yango, okoyokela ye mawa pourquoi? Mpo moto moko te nde ayebisaka ye ke alobi ke demissionner na poste na yo ya gouverneur mpo ete okokoma president ya Congo, kaka ndenge ba Americains bakosaki ye, ndenge bazalaki na espoir ke Hillary Clinton akozwa bokonzi. Yango wana kisakata wana basali oyo nyonso. Omoni ndenge lelo Nzambe akomi kofuta ye. Tala ndenge bakomi kobimisaka ye na salle lokola mwa moyibi moko boye. Ah, Moïse Katumbi, eh, bandeko. Tala kaka ndenge baza kobima. Bayaki na lokumu nyonso tu bandeko. Ndenge bazali wana balobi eyaki ndongo. Garde du corps alobi kaka na miniti moke. Boyoka témoignage ya garde du corps, alobi kaka na miniti moke ndenge eyindaki wana Moïse Katumbi mbala moko na parfum atiaki na nzoto, bazoyoka susu solo ya parfum te ndenge babandaki koyoka, tellement atokaki mingi na sa mapeka. Bandeko balobi nde siko solo ya sa masasamba nde mutu ebandaki kobeta bango na zolo bandeko. Ezalaki emotion, balobi akokaka na ye ba choc te bandeko. Place abimaki balobi tala ndenge aza kolenga, sa mapeka nyonso epoli, sa mapeka epoli. Olie bayoka sola parfum oyo, balobi ntango ayaki bayokaki mwa nsunga moko ya bien ya parfum atiaki na nzoto. Balobi ntango eyindeli bango na motoki wana ebotaki na sa mapeka bandeko, ntango aza kobima bayoki solo ya sa mapeka. Garde du corps alobi akokaki te, il fallait kosala mbangu mbangu, kote na voiture kaka akende na hotel mpo mwa ye te, solo ya sa mapeka ekangi bango bazolo bandeko. Omoni ndenge Nzambe aza kofuta bango, bomoni ndenge Nzambe aza kolakisa bango ke nzela ezali te. Ki president bango baza koluka na Congo bakozwa yango te, mpo ete ekomi na moment oyo ya prophetie ya papa Simon Kimbangu. Ekomi na moment oyo ya prophetie ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu na minute oyo ye nde moto maloba oyo alobaka yango na nde eza kosala na Congo. Toyebisaka bino ntango nyonso tu terrain eza moselu bandeko, oyo akomekwa kosielumuka mingi baza koyeba te. Meme bamindele basi basielumuki na masolo ya Congo. Yango wana omoni baza kotindaka kaka bakongole na bakongole bapotanaka, mpo ete bango moko basi basielumuki bandeko. Tala ndenge Moïse Katumbi akomi, nani andimaki bandeko na mawa. Ah, Moïse Katumbi, eh, balingaki babomba video oyo, me Nzambe alobi eh, eh, video oyo ekobombana te, il faut ebima bandeko. Bandeko, Moïse Katumbi abandi nani discours wana bandeko, asalaki pas meme 20 minutes. Oyebi ke bandeko balobi ntango badundundu ebandi na bamama bazaiba wana bandeko bakimi. Bandeko, il faut botuna bango baloba verité. Bakimi, eyindelaki bango na Afrique du Sud. Balobi mama bazaiba ntango ayoki kaka somo wana atelemi bo abandi kokima. Balobi na mai moko ekangamaki na nsima ya elamba ya liputa esika alataki, balobi ondira misubelaki na bilamba mpo ezalaki somo, ezalaki somo bandeko. Na Afrique du Sud eyindaki. Francis Kalombo mbala moko abendani na mabolongo, swe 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 swe, akei ti na nsima. Bagarde du corps babandi kobima bandeko, babimaki na choc bandeko. Soki basalaki attention te, bakombata na balingaki balenshe bango bandeko, balingaki balenshe bango, ezalaki somo bandeko. Botala sikoyo ko ntango basi bakimisi Moïse Katumbi ko bakombata baye kokota, botala ndenge nini sikoyo babandaki koloba, ezalaki somo mpe mawa. Papa Botem batiela biso son toyoka ndenge nini bakombata ya Afrique du Sud balingaki komutakalize Moïse Katumbi, Francis Kalombo, bamama bazaiba, bato nyonso tu wana, me bazwaki chance mpo bakimisaki bango avant. Ezalaki somo. Ba image s'il vous plaît, papa Botamba. Zumel 1000. Atekaka bairanium, aye na bapolo oyo mpo okota droit d'entrée polo 200 reine okoti wana. Bobosani kikombata ndenge nini? Ntango tokenda na Pretoria, elo nyonso tomona bango te, tomona bango bato, tomona bango te. Mais lelo tala bato, tala bato bayaka vote. Moto atekaka ba uranium congolais, fongola miso. Feza RDC. Okozonga maboko papa, okozonga maboko, eleko komela yo akoleko koma yo kilo e. Edo Tsonsa. Okozonga maboko papa, okozonga maboko. Dadi Soso. Komela yo molai akoleko koma yo kilo e. Kolela teza makambo eyaka nzoto pambedi na libulu molimo te o. Kito Epolo. Top Melody. Ozali mabe te o. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal, mingimingi na balandi oyo ya nganga na scorpion rouge, na scorpion rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger, botiela biso makambo oyo mpenza, botalela biso makambo. Bandeko, nabanzi bowuti komona bino moko ndenge nini makambo elekaki na Afrique du Sud, ndenge eyindelaki bango, mpo ete ndenge balobaka bilili ezali radio te, bino moko bomoni na miso, mpo ete soki bato balobaki yango na maloba, mokili elingaki endima te, elingaki eloba ete bozalaka toujours contre Moïse Katumbi, makambo ndenge na ndenge. Mais oyo bino moko bomoni yango ndenge nini Moïse Katumbi. Garde du corps aye kolongola ye na lombango nyonso. Bandeko, ye mpe azalaki kaka kotanga. Garde du corps alobi: "Tika nanu makambo ya lecture, ese eyindi awa." Yo mpe na balecture yango, ndenge atangaka ya malembe malembe, bino moko boyebi ye. Epa na ye, soki lecture ekosala ata 2 minutes, epa na ye kozwa ata 5 minutes, ata 10 minutes. Bandeko, ntango kaka aza kotanga kaka cobalt, cuivre, uranium, garde du corps alobi: "Tika nanu bamakambo wana, yaka awa, ese eyindi." Bandeko, garde du corps atomboli ye, mais garde du corps alobi ko na reconnaissance oyo aza nango epai ya Moïse Katumbi, kaka na ndenge atombolaki, asantaki pepele, mpo garde du corps alobi soki azalaki mwa kilo, elingaki ezwa retard, bacombattant balingaki baya kokute na salle. Mais lokola atombolaki ye, asimbi ye na luketu na liboso na nsima, atomboli, asanti mpenzake Moïse Katumbi pepele, apusi ye kote kuna ya nsima. Le ayebisi, alobi: "Ale mukubwa, bwaka bapa." Nde bomonaki ndenge baza kobima wana. Bandeko, yango wana toza koyebisa na bino, boyeba yango ke ndenge tolobaki ete Moïse Katumbi aza na esika te, akozwa pouvoir te na Congo, mpo ete babizibeli nyonso eza ya kokangama. Na banzi ntango tolobaka boye, bato mingi balobaka: "Tala bato wana, makambo nini baza koloba?" Mais toza koyebisa bino, ezali révélation divine, ezali révélation divine. Nkombo ya Moïse Katumbi na kati na révélation divine na masolo ya Congo ezali te. Eza kaka bambongo ayibaki na Congo. Nzambe aza kosala d'une façon ou d'une autre, o mbongo wana eza kobima ye, eza kobima ye, eza kobima ye, ti ya kotikala po na banzi. Ntango nalobaka boye, bato mingi balobaka: "Mais ye aza koloba boye, akotikala mpo na likambo nini?" Bandeko, Mobutu kutu oyo asalaka 32 ans, azalaka na bambongo na ye ebele na bacompte awa na Poto. Mindele bango moko bamonaki ke ntango bamoni kaka moto akomi pembeni na kokufa, bake kosalasala bamanœuvre, badisparaître bambongo wana kaka boye. Oyo bakomi kokoso azalaki kaka na 5 millions, or que bambongo ezalaki ebele, baje ya mindele. Ebongo sikoyo ye Moïse Katumbi, ye okanisi kaka na mwa mbongo oyo azwi wana nde ye okanisi mpo esila ye eza mpasi? Mindele mpe baza kotenter te, mindele mpe bakosala ye je ti bakobanda kobenda ye, kobenda ye, kobenda ye, mbongo ekosila pa na banzi. Bandeko, oyo wana ezalaki kaka mwa moke tolobaki na totalisi bino na pokwa ya lelo, mpo ete émission ya Kafukafu ekoya oyo tokoyamba mpe totindeli ye déjà invitation, monsieur Zulu Babela, mpo ete tokoka koloba nanu bamakambo ya Moïse Katumbi, mpo toyebi ete ye mpe azali na bamakambo mingi ya koloba na kati na makambo ya Moïse Katumbi, mpo azali mpe na bamakambo ya mingi. Yango wana tokoinviter ye, tokoka kosala émission lisusu mpo na Moïse Katumbi, mpo azali na barévélation mingi ya kosala. Yango wana, bandeko, wana ezalaki kaka mpo tolakisa bino ndenge nini lumbe lumbe oyo Moïse Katumbi azwaki na Afrique du Sud, oyo ndeko Eliezer alobeli yango te, mais azalaki na bilili, aboyi kolobela yango mpo ete basi bapakolaki ye mafuta ya ngulu na mbebo. Nde yango wana boye komona ete ata babombaki baimage, eye kobima. Bandeko, bomoni bino moko mpe vérité oyo na banzi Radio Zumel 1000 etalisi bino. Bandeko mosusu mpe basi bazwaki baimage, mais il fallait tocommenter yango mpo bomona ndenge nini esika oyo bato baza kolinga kobomba makambo na sese. Il faut kolakisaka peuple vérité, mpo lobilobi bokoya kozwa mutu moko boye, bosimbi mutu, bobandi kolela: "Soki toyebaki, soki toyebaki." Bandeko, moto lokola Moïse Katumbi azali mauvais. Oyo ngai na koyebisa bino, bozwa makambo oliseki te, aza mauvais. Et puis soki alobi aliquider mutu na ndenge ya baprogramme, bokoyeba te ke ye moto asali likambo wana. Bokobanda komona kaka ye mosantu, mais ye nde moto aorganiser ku wana mpe baliquider mutu wana sans trace. Mais bandeko, oyo tozali koyebisa bino, boyebaka vérité ekotikala kaka vérité. Moto akochanger vérité na lokuta ezali te. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci, mama Rosalie, mpona kopesa ngai maloba. Mais mama Rosalie, mpona koloba bosolo, nazali mpenza na courage te komona ndenge nini Moïse Katumbi bakimisi ye, ndenge honneur nyonso bato bazalaki kopesa ye ekwei na mai. Bandeko, babimisi Moïse Katumbi lokola mwa moto moko boye. Bandeko, na mawa mpe pasi. Yango wana bandeko, bino moko bomoni ndenge nini basini ezali kolakisa oyo ke Moïse Katumbi oyo nyonso azali kosala ezali pamba, Nzambe akangeli ye bizibeli. Bisika nyonso aza kobebisa ba mbongo na makambo nyonso aza kosala eza kosimba te, mais ye moko aza ko comprendre te Nzambe apesi nzela te, Nzambe alingi te pe akozwa eloko aza koluka te. Boyebisa Moïse Katumbi 3 penalty oyo ayelaki batu ba masolo 3 penalty 3 penalty wana ye moko abeta yango arata nyonso mais aza ko comprendre kaka te. Yo moto orate 3 penalty ba penalty oyo obeti erate nango mais zala conscient ke ba penalty na yo erate. Oza ko insister kaka oza ko insister tala ndenge ba combattants ya Afrique du Sud balingi ba lyncher yo. Hein? Modèle obimi na kati ya salle, modèle ndenge bakimisi yo na mawa pe pasi bandeko. Soki nakanisi likambo wana ezosalaka kaka pasi ti sikoyo mposa kolela bandeko. Nazomona Moïse Katumbi na ndenge baye kotoka ye na badiscours abande kopesa garde du corps aye kotoka ye abwaki ye kota nsima na ndenge baza kobimisa na ndenge aza kobwaka bapa bandeko na mawa pe pasi vraiment nazokoka te ah, Moïse Katumbi na mawa pe pasi bandeko ba bolingo. Tosuki awa mpo na lelo. Vraiment eza mpasi na motema komona ndenge nini Moïse Katumbi abimi na kati ya salle na deshonneur nyonso bandeko. Vraiment Moïse Katumbi nzoka nde abwakaka bapa boye bandeko, aza mbangu bandeko, ndenge balobi ntango babimisi nga na kati ya salle abimi libanda bandeko mpo akende kokota na salle na voiture bandeko, balobi abwaki bapa akimi na ndenge ya kosakana te. Na mawa pe pasi bandeko, moya koloba eza te, motema pasi. Moïse Katumbi apakati mbangu bandeko. Bandeko ba bolingo, tokomi na suka ya masolo na biso oyo ete tondimaki te ke un jour Moïse Katumbi akozala humilie boye bandeko. Moïse Katumbi modèle babimisi na salle bandeko lokola moyibi moko boye bandeko, akotelaki na porte bandeko, bakomi kobimisa Moïse Katumbi na fenêtre bandeko. Moïse Katumbi oka nde toyebi bandeko, tala ndenge ake komisambwisa na Afrique du Sud bandeko. Moïse Katumbi babimisi ye na fenêtre bandeko, amikotelaki na ye bien na porte bandeko, bakomi kobimisa ye na fenêtre bandeko. Mpo nini bakombata baye kokotela ye na kati ya sali bandeko? Moïse Katumbi akimi bakombata bandeko na mawa pe pasi pasi na motema bandeko, nazokoka te bandeko ba bolingo. Tosuki ya mpona lelo, nabanzi nakosenga na bino bozala kaka bisika bozali. Mbala ya nsima nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya Radio Zumel 1000. Pasi na motema bandeko, Moïse Katumbi abimi lokola moyibi na kati ya sale na mawa pe pasi. Merci. Zumel 1000. Zumel 1000 Rotterdam endimi yo. Zumel 1000 Mama Rosalie umela umela toza na besenga nde ya mwasi Odette Mbongo. Mama Rosalie nde makambo. Mama Rosalie balobi yo makambo. Donc ntango Rotterdam econfirme yo c'est que ozali mpenza moto na kati ya bato. Donc bandeko nyonso otyaka biloko ya nzoto. Soki Zumel alobi likambo fo bondimaka, mpo Zumel akundolaka makambo oyo ebombama mpenza na se ya mai, ye abimisi yango. Oyoki? Zumel umela. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France, na mboka na Belgique, na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi soki osakani na nga kaka. Nabengi ka Zumel 1000 po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini pona radio Zumel? Avait raison. Avait raison, avait raison. Aïe! Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan. Oyoki yango ya bien. Keba. Christian Lusakweno, Josar Mwanza. Eyeye pangi tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo Nokosha. President Bodise tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Allez, allez, touchons ça et ça. Jean-René Polo, Mambalantu. Papi Tolas. André Le Safoutier, Adas, Kimabita, Alain Djaba, Et Fidé de Fer. Yeri Kilumbu, Peka Bango Bigoko, Ko, Sami Sasseur. Nono Makandila, Fier, Jean-René, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Soba de Soba, Soutiat, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Viva, viva, viva! Viva, viva, President Bacheli, viva! Viva, viva, Semabeya, viva! Viva, viva, Serge Moussassa, viva! Viva, Maître Wicholo Beya, viva! Voilà! Kita Nase! Kita, kita, Shawi Lindinga, viva! Comme. Kita, kita, Kadimu Penda, viva! Ibal Vekete. Kita, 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 Tafucha Peni, viva! Roger Isso. Kita, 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 Panama ya Tambwe, viva! Voilà! Faustin Paka, Big Master! Yakeo Blaise Sasa, De Gaulle Moulumba. Horizon Massamba. Désiré Lomba Obama. Lando Batibuka, Hilaire Mabelwanga, Osanga. Hubert Betamona, Kati Betamona! Viva! Viva Eric Masea, viva! Viva! Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boye.